Nde Veredi aza vivant non? Veredi amisi asala 100 millions de vie. Sikoyo lokola Veredi asala no 100 millions de vie te, soki ngai nasali 100 millions de vie, nga Chouchou Miyake, na nzembo na nga moko, ça veut dire ngai naleki na nga kaka Veredi? Non, eza ta mosusu façon nasali marketing na nga pour le moment. Ta mosusu Veredi ane na temps te ya kobooste na internet nde monde ekomi lelo, mais ngai nazwi na nga temps ya kobooste mosusu mpe nasombi na nga bavie, parce que nakobimisa carte na nga a nakosomba mpe bavie ka nzembo na nga dpg kosala mpe 1 million na journée moko. Nayebi stratégie wana eza na kaka na otiaka mpe 1000 euro wana. Soki natiaka 1000 euro, tobeti 1 million. Nayebi stratégie wana. Wana ngai azalaka na poto matie, nayebi yango, nayebi mambo barobo. Mais nayebi teke bavie bato baosala eza ya kosomba. Nayebi nanga bongo te, mais nayebi boye: soki osali vie, omérite, osali succès, bravo. Moi, je suis pas contre, naza pour bato baosala succès na bango. Osali succès, osali bavie ebele, eza lokuma musique ya Congo. Mais bavie wana emati o maseke, tokomona emona mwa moke ndoki. Omoni bana mike babanga mikolo te, baka basuccès. Okomona bamusicien wana, jeune wana aobima sikoyo bongo, omoni, omona bino ovandi na obino, ozomake ve moko boye neti Ferre Gola. Aza responsable, eza mema okesa na poto. Non, amema okesa na poto plusieurs fois, abeta combien d'album en succès? Yo okofanda noka boye, wando bude na ofere ah, ye nani aleki ye kuna banini oyo mpo yo nani? Siko biso toya bachanteur mpena na Konga na chanteur mpona yango bato yango botiaka bango. Tovandi boye, tobandi koyemba na babango na baémission boye, bato bacomprendre. Comprendre ngai nakofanda kaka boye na ndo make Fally Ipupa, eh, le King Aigle, mpo kaka nasali 200 millions de vie na ngai lelo. Chouchou Miyake na binga naleki yo Fally Ipupa omo te na bato na bandako bayininga mbala moko, bamonaka na ndoki. Comprendre, parce que il faut respecter les gars qui ont vécu. Ça veut dire bango basali carrière na bango avant biso, to respecter bango na bapreuve basali. Biso mpe tolinga toya kosala yango, mais avec le temps. Ata nasali succès moko lelo, bato bandi kokata bilamba, bato bazobina, bazosaute, matie na ochange discours te. Robino. Ye sikoyo epai asololaka mabe makasi. Ye mpe bon, ye moto alobaka kuta kogifle po komona ekoma kokima ngai. Ye moto alobaka kogifle, ye mpe moto amakaki, namonaki omake. Bon, nanga okota mambo bato te, komo nde naokota na odéfendre, mais naopesi mpe conseil, napesi na télé po epayaki nao na télé. Mon frère, la vie est longue, comprendre, vie ya molai, carrière mpe ezalaka molai. Soki yo moko olingi ezala molai, topesi exemple ya bavie Koffi Olomide. A omoni makambo mosusu afo bana osigne yango, fo tala est-ce que nde naa boye na nsima na ngai, est ce que nde naa boye natie bon fondation? Omoni soki otonga palin étage, fondation nani neti Fredi Ndongala awa, omona ba 35 000 ekufa mpona fondation na ye, atonga flat na ye oyo des Irlandais oyo. Ça veut dire akokoba na omatisa yango, omatisa yango ntina niveau alingi, mpo c'est fondation déjà blindé. Musique eza compliqué, comprendre matie. Biso kutu, nga na Chouchou Miyake, bato nyonso na monde te bakoyeba nga te, comprendre, bato nyonso bakoreconnaître nga te. Mais na bacoin mosusu oyo nga nakenda na beta bandule, na bacoin mosusu nakenda na basala basuccès na bamboka mopaya, na Congo te. Mais ta mosusu na mboka na basuccès nasala, ta mosusu omona, ta mosusu na Gabon ekóma te, comprendre, ta mosusu omona na poto mpe na France bakocomprendre ngai be te, to na Belgique to na Allemagne ah, mais Chouchou Miyaka ngai na mamu nini? Mais omona ta mosusu ngai na bazambi kuna nasala succès, mpo nasala mpe succès kuna, nabeta concert ya danger na Zambie, nabeta danger na Zimbabwe, nabeta na baAfrique du Sud, nabeta na Angola ku plusieurs fois. Mais ta mosusu na poto nao nabeta na nga te, mais nazalaka na poto. Ça veut dire siko mpona koma na niveau wana na conquérir monde, il faut nasala carrière moko bon, propre, nasala baeffort na boulot, nasala effort ya kofinga bato te, nasala effort ya komanke bato respect te. Tokóma na niveau baFally Ipupa bakomi, niveau baFerre Gola bakomi, bavie na biso de la Forêt, bavie na biso baJB Piana, bameme baMarie Paul, baroi Pelé, baKoffi Olomide, bavie ebele basala bapreuve, baredi ya misi. Donc nde aza bongo, kooleka te. Et puis nzembo na ye ebetaka na bafete. Mais omona jeune moko boye osali no succès ya courte joie, oyembi babétise, obwaki to bilo mwa babétise, non, ozoéduquer même masse te. Mais ntango esali mwa succès, mo succès mpe esala nango kaka 2 mois, 3 mois. Mais yo soki omona bavie wana, bavie wana basali déjà carrière molai, momona bino ovandi mpa na télévision boye, ta mosusu mpona otali na palais na bino, papa na bino kutu to mama bino ayaki fanatique na ye. Yo soki otali moko mpe musicien, Nzambe, mpo Nzambe moto apesaka, apesi yo gloire, apesi yo grâce, apesi yo mwa un petit succès, ateste yo nanu, omona yo mpena komomona ko donc na boye nga déjà Chouchou Miyake naleki yo kutu ve wana na nini oyo, na nini oyo, na nini oyo. Bon, yo oleki nga na nini oyo? Sikoyo nini yango oleki nga wana? Eproduire yo nini? Ekotiseli yo nini? Ba exemple neti bavue nde bolobaka, c'est bien, faut tosala bavue. Moi, je suis pas contre, toza, naza pour. Biso neti nga nasenga bato basabone na na page na ngai Facebook, euh, pardon, YouTube na ngai Chouchou Miyake officiel, ba s'abonner wana parce que musique eza technologie lelo, musique ezo avancer, monde ezo avancer, pardon. Il faut bato basomba biso na ba plateforme ya téléchargement, ba s'abonner na ba YouTube na biso pour tosala ba vue. Mais soki ngai nasali 200 millions de vues, yo kasi ngai ata balamusi papa Lutumba wana aleki ye. Est-ce que oza na nzembo neti banzembo neti babitamboye, banzembo neti boule, oh, banzembo wana oza nango? Oza yango te. Wana banzembo neti bapepe kale bayemba, oza na banzembo neti bafie Kester bayemba. Ese fe Kester asala 100 millions de vues, comprendre? J'ai le plaisir de vous annoncer la vente en ligne de ma collection Koffi Olomide. C'est une collection tendance urbaine chic. Sera composée essentiellement de coton bio, parce qu'on a privilégié les matières qui respectent la nature. D'où est venue cette collection? L'idée est venue de My Rock Attitude, c'est-à-dire des jeunes créateurs de très grands talents qui ont été séduits par mon parcours de chanteur et qui sont venus vers moi. J'ai spontanément dit oui parce qu'il y avait tout de suite l'amitié, la sympathie, il y avait une fluidité incroyable entre nous. Je suis ravi de faire cette expérience et je sais que notre chemin est très long devant. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Esposomona, esposoyoka, pomade awa toza ya Manicole Malonga. Yeyo, aza na Tala mwasi aza na kibombi nsima oyo akanisisi nga pauvre mama ne bino eh. Aza ya kotonda, aza na trois chambre, salon, cuisine na salle de bain. Ndeko mwasi mpe ya mobali na Europe, Afrique, Amérique, Asie ti na Océanie, lamuka na pongi, tika masolo ya balabala. Mama Nicole Malonda apesi makambo. Pomade awa toza, portion magique faite à base de plantes naturelles. Eye pomade awa toza epesi solution mpo na masolo ya kovandisa taille ya bamama, volant hydraulique oyo epesaka deuxième regard. Pomade awa toza ezotondisa tolo ya bamama avec souplicité, veut dire oza sambanda. Pomade awa toza ezopesa vitesse na grossissement ya partie intime ya bapapa neti na film. Une seule référence, somba portion magique na yo mpe naturel na 3w awa toza store. Keba na basite ya pirate, bazolanda, bazoluka bayiba me luvunu na bau. Pomade awa toza esangisi mundele na moindo. Merci ma darling, merci ma darling. Awa toza. Ah. Ah. Na awa toza, bamama basepeli, bapapa basepeli. Yaka e, yaka, yaka e, yaka. Manicole yaka, Manicole na bakola. Vraiment, il est drôle ce garçon. Chérie, faut suivre. Le Master Beat. Eh, mais pourquoi tu Finis la télé? Tu ne vaux rien, tu ne fais rien, sors de chez moi. Bima! Je suis ton mec. Yo! Mais pourquoi vous rigolez? N'est pas que je t'avais demandé de partir. Qu'est-ce que tu fais ici? Qu'est-ce que tu fais ici? Chérie, hier tu disais, tu donnais des éloges. Mais c'est toi qui as fini toutes mes forces, chérie. Allez, je suis là. Tu ne vaux rien. Je vous envie. Je vous envie, mon amour. Oh, mon ami. Voisin. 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 Mais voisin, entre nous soit dit, mikolo nyonso nyonso namonako na mwasi na yo ya monene bolekaka pourtant yo oza nzoto mike excusez-moi bolekaka toujours en, en harmonie boza koseka me nga mwasi na nga quelque soit monene na nga awuti kobengana ngai libanda je sais pas c'est quoi ton secret Mon secret n'est pas vraiment un secret. Ah bon C'est un secret de Polychelec. Contrôle technique. Oh, contrôle technique Contrôle technique. oyo batiaka na mituka yango oyo Contrôle technique fait à base de plantes naturelles, moringa, tangawisi et aloe vera. Contrôle technique ebongisi libala na biso. Mesdames et messieurs, avec beaucoup, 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 beaucoup de choses, je suis là, Mathieu Bon, je suis toujours avec votre émission PC La Plus Plus, toujours Elenga Congo. Merci à tout le monde qui nous suit parce que je suis là, Mathieu Bon, je charge de la jeunesse congolaise. Je suis là pour des jeunes, je suis là pour tous les papas et tous les jeunes, tous les petits frères, tous les grands frères, à condition à la respect. Tokosala mission, toko aider yo, toko soutenir yo. Mathieu Boncher face à Chouchou Miyake, Chouchou Miyake, l'artiste et musicien de notre pays, et fraîchement de Paris, désormais Chouchou Miyake est français, donc ça allait bien. Comme on a les lobes musicien. Na biso ya génération na biso abeti tour abeti moi deux ans bien Mukanda et ça l'ara bien. On va parler avec lui par rapport à carrière na ye et pourquoi pas biti ya voyage na ye na Kinshasa eza pona nini tokosolola na ye mais je dis merci déjà à Tracy Mbelenga Pro, merci à Glody Diasuka, merci à Nicoletta Ben la Lyon, Kingston Sono, les boss depuis Lyon et la joie Amado Pichuna, femme très très forte et Sam Kunku le nécessaire, il y a Aimé Kunku, Vienanga Malela de Londres très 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 fort, Paps Mayavova, ya Clara Mayavova et Léa Dimbi, maman sociale la canadienne depuis Ottawa. Nayambeli yo, moko ya Changu, moko ya biso vraiment, artiste et musicien Chouchou Miyake. Chouchou Miyake, bonjour. Bonjour Mathieu Bonche, Mathieu Bonche. Bon retour au pays. Hein. Merci. Yo mutu nanga kala. Et puis napesi bonne année na yo euh, na toute la, la famille et puis euh, ma mère, ma mère, maman Efrasie Koa. Chouchou Miyake français. D'abord ko non eza makambo fait il faut mpe tolobela congolais Mathieu. Ah, nga nakokoma français te, naza congolais toujours, je suis fidèle. Nga congolais nabotami na okoma français nde. Français ezali nde babana oyo tokobota kuna, obe soki yo mo moto olingi okoma français, ngai naza français na congolais. Toujours congolais avec passeport congolais, na toujours na makambo ya congolais na carte électeur na nga, nazwaka visa nde nake poto. Bapesi nga visa, visa esili nga yango nazongi nakotisa ye mpe susu naozela jour bakorépondre nga so bapesi nga su visa nazongi su poto. Voilà, merci beaucoup Chouchou Miyake bit ya voyage na Kin eza boni. Bit ya voyage na ngai yali ke ke tout le monde d'accord basepeli mpena na na mwa esprit kaka mais na nazo nazo ko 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 ko, ko assurer na ba fanatique to bonne musique. Mm. Bazala sûr ke tobeti musique te nabeti musique te koleka banzembo ya bato tout mais tobakisi un plus encore na barumba tu ya Congo ebanda rumba na toyembe jojongo na bato ba retenir parole na nga ezobima très bientôt là ba comprendre que ah babakisi mpena œuvre moko susu na barumba tout oyo bato tu babeta na Congo donc tobakisi œuvre wana nga na bina filet rumba moko bien construit tosala yango bien propre à l'aise en tout cas yango tobenga yango un coup une flamme donc nango bakobeta gazon surtout nanga bavie nanga badesi mbose vie nanga mpe kofi naleka pana te mo baseti mwati na quartier latin bavie wana tu babavie nanga baza bien bango tu baza bien yaka lacoste aza na ye bien mais sauf que tomonanaka te nayebi ni numero na ye nayebi ni place akenda namonaka ye amona amoni vie na tv alobi lobi lobi ndenge aloba aloba wana c'est tout mais bonne chance nayebi ke nzambe awapesi souffle de vie aza toujours bien aobatela continue kobatela ye et puis atombola su carrière na ye ezonga su place ezalaki po biso to nayebi vie na nga ndenge azalaka azonga su quoi c'est ça na bapoto nayebi te basango na bango elandi baza bi ah vie aza prêtre ti vie aza prêtre donc eh, bonne chance toujours et puis nzambe apesaka bango nde basouffle de vie moni ero important parce que bavie neti bakofeli au milieu so aza na souffle de vie aovivre longtemps. Congolais mpe banda kosepela, Africain banda kosepela toujours. Donc eloko kaka tosengelaka mpa bavie wana, mawa Nzambe ekita kati na bango. Et puis ye moko mpe asengaka na Nzambe mawa wana ekitaka kati na ye, Nzambe apesi kaka souffle de vie, parce que talent il a déjà. Poto, parce que yo oza noko, ovandi 2 ans na Paris, otamboli mpe mwa une année quelques mois na Paris, otamboli mpe mwa baville ebele. Est ce que ntango bovandaka mpe botalaka mpe bamasa mosusu to bacollègue na bino oyo mpo ozomona penake: "Ah, mais moto ndenge nini azomanquer vie na biso oyo? Mais moto ndenge nini akomema vie otina niveau, mais vie oyo aleki ye to akoki kofinga vie oyo, tata vie oyo asali ye boye?" Est ce que bomonaka mpe baémission ya bongo oyo eza mpe dérange yo na famille na yo? Bon, na natala yango profondément te, mais natala bobenga ngo nini, baannonce en titre wana, bobenga ngo nini, biloko botiaka liboso afa émission bana bino na terme na bino technique. Batak, totiaka yango na batak. Baannonce wana ya émission, natala yango, mona natali neti namona artiste émission azoba na collègue chronique journaliste neti yo abane, ah, ebika na kogifle yo, ya ça m'a dérangé. Ebika nafanda mpe natali: "Oh oh, comment bato bapesaka biso bino mpo bino bocréaka biso?" Ocomprendre, biso toya baartiste, mais soki nga naleki mpa na yo te, yo so olobeli nga te, soki opromouvoir nga te, talent na ngai mpe na œuvre na osala ekendeli na persi. Alors faut na respecter bino, bino mpe faut borespecter biso. Nga mpe na kolinga te journaliste moko to chroniqueur moko aloba na artiste musicien: "Nakoki ogifle yo." Nde namona wana esalanga mpasi. Nga nazalaka franc, naloba ngo, nakotanga nanga komba artiste yango te, mais ye moko soki akolanda, ayebaki eloko asala esala bien te. Nga na odéfendre bino mpona odéfendre mpe citoyen nyonso congolais, surtout motu être respecté, surtout motu oyo ovanda na otala yo, apesi mpona te, ata question moko boye adébordaki na gifle et puis na regretter na bango moko bakolo émission batika pardon, esalaka mpasi fort wana. Premièrement, namona baodéborde débordé, bayemba ndiki sama ngwana o nini, azoyemba ndiki Pepe Kale, fokoma oyemba ndiki Reddy Amisi to Vekester to Papa Chéri, ozoyemba neti nani mpo okoma na niveau mpena wana? Nani natuni na Michael Jackson na bano ye, soki ye te na bano ye te, otangi na bakoma baartiste mpo nga na génération na bino banana. Bon, ye nanoke te, adeplique nanoke na biloko wana. Brator. Te, ye mpe nanoke, ye namonaki mpe azalaka na respect. Zela, zela, Robino, Robino. Ye sikoyo papa asolaka mabe makasi. Ye mpe, bon, ye moto alobaka kuta kogifle mpo komona ekoma kokima ngai. Ye moto alobaka kogifle, ye mpe moto amakaki, namonaki amake. Bon, nanga okota mambo bato te, komo nde naokota na odéfendre, mais naopesi mpe conseil, napesi na télé mpo epayaki nao na télé: "Mon frère, la vie est longue, comprendre, vie ya molai, carrière mpe ezalaka molai. Soki yo mo olingi ezala molai, topesi exemple bavie Koffi Olomide. A omoni makambo mosusu afo bana osigne, fo tala est ce que nde na boye na nsima na ngai, est ce que nde na boye natie bon fondation? Po omoni soki otonga palin étage, fondation nani neti Fredi Ndongala awa, omona ba 35 000 ekufa mpona fondation na ye, atonga flat na ye oyo des Irlandais oyo. Ça veut dire akokoba na omatisa yango, omatisa yango ntina niveau alingi, mpo c'est fondation déjà blindé. Musique eza compliqué, comprendre, Mathieu. Biso kutu, nga na Chuchu Miyake, bato nyonso na monde te bakoyeba nga te, comprendre, bato nyonso bakoreconnaître nga te. Mais na bacoin mosusu oyo nga nakenda, na beta bandule na bacoin mosusu, nakenda na basala basuccès na bamboka mopaya, na Congo te. Mais ntan mosusu na mboka na basuccès nasala, ntan mosusu omona, ntan mosusu na Gabon ekóma te, comprendre, ntan mosusu omona na Poto mpe na France bakocomprendre ngai bien te, to na Belgique to na Allemagne bakocomprendre. Ah, mais Chuchu Miyaka ngai na mamu nini? Mais omona ntan mosusu ngai na Bazambie kuna nasala succès, mpo nasala mpe succès kuna, nabeta concert ya danger na Zambie, nabeta danger na Zimbabwe, nabeta na baAfrique du Sud, nabeta na Angola ku plusieurs fois. Mais ntan mosusu na Poto non, nabeta na nga te, mais nazalaka na Poto. Ça veut dire siko mpona koma na niveau wana na conquérir monde, il faut nasala carrière mo bon, propre, nasala baeffort na boulot, nasala effort ya kofinga bato te, nasala effort ya komanquer bato respect te. Tokóma na niveau baFally Ipupa bakomi, niveau baFerre Gola bakomi, bave na biso de la Forêt, bave na biso baJB Mpiana, bame baMarie Paul, baroi Pelé, baKoffi Olomide, bafie ebele basala bapreuve, baReddy Amisi. Donc nde aza bongo, kooleka te. Et puis nzembo na ye ebetaka na bafête. Mais omona jeune moko boye, osali no succès ya courte joie, oyembi babêtise, obwaki to bilo mwa babêtise, non, ozoéduquer même masse te. Mais ntango esali mwa succès, mo succès mpe esala nango kaka 2 mois, 3 mois. Mais ye soki omona bavie wana, bavie wana basali déjà carrière molai, momona mpe ovandi mpe na télévision boye, ta mosusu mpe onotali na palais na bino, papa na bino kutu to mama bino ayaki fanatique na ye. Yo soki otali moko mpe musicien, Nzambe, mpo Nzambe moto apesaka, apesi yo gloire, apesi yo grâce, apesi yo mwa un petit succès, ateste yo nanu. Omona yo mpena komomona ko nde na boye nga déjà chouchou miyake naleki yo kutu ve wana na nini oyo na nini oyo na nini oyo. Bon, yo oleki nga na nini oyo? Sikoyo nini yango oleki nga wana? Eproduire yo nini? Ekotiseli yo nini? Par exemple neti bavue nde bolobaka, c'est bien, faut tosala bavue. Moi, je suis pas contre. Toza, naza pour. Biso neti nga nasenga bato bas'abonner na page na ngai Facebook, pardon, YouTube na ngai, Chouchou Miyake officiel. Bas'abonner wana parce que musique eza technologie. Lelo musique ezo avancer, monde ezo avancer, pardon. Il faut bato basomba biso na baplateforme ya téléchargement, bas'abonner na ba YouTube na biso po tosala bavue. Mais soki ngai nasali 200 millions de vues, yo kasi ngai ata balamusi papa Lutumba wana aleki ye. Est ce que oza na nzembo neti banzembo neti babitamboye, banzembo neti boule o, banzembo wana oza nango? Oza yango te. Wana banzembo neti bapepe kale bayemba, oza na banzembo neti bafe Kester bayemba. Ese fe Kester asala 100 millions de vues, comprendre nde Veredi aza vivant? Non, Veredi amisi asala 100 millions de vues. Sikoyo lokola Veredi asala no 100 millions de vues te, soki ngai nasali 100 millions de vues, nga Chouchou Miyake, na nzembo na nga moko, ça veut dire ngai naleki na nga kaka Veredi? Non, eza ta mosusu façon nasali marketing na nga pour le moment. Ta mosusu Veredi ane na temps te ya kobooster na internet nde monde ekomi lelo, mais ngai nazwi na nga temps ya kobooster mosusu mpe nasombi na nga bavue, parce que nakobimisa carte na nga a nakosomba mpe bavue. Ka nzembo na nga dpg kosala mpe 1 million na journée moko. Nayebi stratégie wana eza na kaka na otiaka mpe 1000 euro wana. So natiaka 1000 euro, tobeti 1 million. Nayebi stratégie wana. Wana ngai azalaka na poto matie, nayebi yango, nayebi mambo barobo. Mais nayebi te ke bavue bato baosala eza ya kosomba. Nayebi nanga bongo te. Mais nayebi boye: soki osali vue, omérite, osali succès, bravo. Moi, je suis pas contre, naza pour bato baosala succès na bango. Osali succès, osali bavue ebele, eza lokuma musique ya Congo. Mais bavue wana emati o maseke, tokomona emona mwa moke ndoki. Omoni bana mike babanga mikolo te, baka basuccès. Okomona bamusicien wana, jeune wana aobima sikoyo bongo, omoni, omona bino ovandi na obino, ozomanke ve moko boye neti Ferre Gola aza responsable. Eza mema okesa na poto, non, amema okesa na poto plusieurs fois, abeta combien d'album en succès. Yo okofanda noka boye wando bude na ofere, ah, ye nani aleki ye kuna banini oyo mpo yo nani? Siko biso toya bachanteur mpena na Konga na chanteur mpona yango yango botiaka bango. Tovandi boye, tobandi koyemba na bango na baémission boye, bato bacomprendre, comprendre. Ngai nakofanda kaka boye na ndo make Fally Ipupa, eh, le King Aigle, mpo kaka nasali 200 millions de vues na ngai lelo, Chouchou Miyake na binga naleki yo Fally Ipupa. Omo te na bato na bandako bayininga mbala mo bamonaka na ndoki, comprendre, parce que il faut respecter les gars qui ont vécu. Ça veut dire bango basali carrière na bango avant biso, to respecter bango na bapreuve basali. Biso mpe tolinga toya kosala yango, mais avec le temps. Ata nasali succès moko lelo, bato bandi kokata bilamba, bato bazobina, bazosaute matie, na ochange discours te. Nazalaka oyo nali parce que nakokóma na ngai jamais, nakokóma na ngai jamais o papa Dido yongo, nakokóma jamais papa Evoloko. Nazalaka Miyake na ngai wana na port na ngai mpe nasala carrière malembe malembe. Bango mpe basali basuccès, baFally Ipupa, baFerre Gola, mais bakomi bawera na baJB te, na baKoffi te. Omoni mponi barespectaka kaka bango. Tozala na respect, surtout biso bajeune. Eza conseil napesi ye na télévision ya première fois. So nalobi mabe, alimbisanga, mais nayebi se conseil mo ya juste po toya bamaster te, comprendre. A jeune frère na ngai, so toyaki bamaster ke tokopéraka na ngai, napesi yango conseil na kuzu. Tokopéraka te, toyebani te, ça veut dire tokutanaka vite fait, tokopéra te. Mais na occasion na question pose nga ta emesala nga mpasi. Naza artiste tuka, na kobomba sentiment na nga te parce que napesa complexe oyo na obanga nde sikoyo nini mpo napesa artiste moko. Ese nga mpe mpe nafinga musicien moko be, na obanga nini? Na obanga rien. Musicien nga osanga nini? Nakofinga ve mo mpa musique ya Congo, oyebi ka osanga rien mpo nga na kino nabotama awa, comprendre. Naza mwana Kine, nayebi réalité to ndule, mais ekosopanga, ekobebisa honneur ya famille na nga. Et puis bato mwa mibale oyo balingaka ngai wana baoyina ngai. Ah, Miyake nde akomi na badiscours ya boye. Yango moni na relation na show boye, nalobi ta mosusu moto mosusu akodigérer mabe. Naloba po amoni yango mabe, alimbisanga. Po amoni pa commenter n'importe quoi, acommente nga kuna, natalaka nanga bacommentaire te. Aya de boya oloba bendeni nzoka nga naopesa moninga nanga conseil. Bino bokokende yango ndeke nga naofinga to nafingi te, naoloba ne vérité parce que ça complexe. Voilà, Chouchou Miyake. Mais avant de continuer, tozwa na ata melo mo bato basentir ke Miyake ya na ki. Nayemba eloko mwa sika, eloko mwa sika nayemba mikolo. Président nini zela nayenga De Gaulle Mata, De Gaulle Mata na nga zangume, De Gaulle Mata bébé doux, Mira Basende bébé doux, Yvonne Ndaya bébé doux, leka moto la police boya e bosunga ngai nano na sisa sadine peso na danger, eza punition epai ya leta ye. Bimakano mesukaka na balcon, nazobanga noki esala basandi. Balobi ke oza extraterrestre, obotama te me okita nde na se. Du janvier à décembre 365 jours, baluki date ya naissance na yo bamoni te. Na confirme ke oza monsieur Shereke, obotama te me okita neti malkaje. Ah bebe, bebe freza ye ya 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 gwim. Ah bebe, eh. Ah bebe ye ye. Mathieu Bonche ah bebe, eh. Bebe, ah bebe, De Gaulle Mata na London, ah bebe, Chancel Memba Papa Owen. Ah bebe, eh. Taimele se Jose Chibwabwa na ngai mo bebe nga papa Fresia oh, oh. Ba bebe na ngai ah bebe eh. Wana sali kaka si Chouchou Miyake, merci beaucoup mesdames et messieurs, merci à Chancel Mbemba le demi-dieu, à Rotala Bisso et na profité na pesa mbote. Chancel Mbemba na kato tebi que Chancel Mbemba 3 fois médaille d'or na année moko 2020, le seul joueur congolais asali biso honneur wana na niveau à Porto, pour FC Porto za oki équipe moko costaud palmarès etonda. Asali biso honneur à Congo 3 fois champion et puis aza le seul congolais lelo ou aza na 8e de finale à la Ligue des Champions. Il faut tout encourager ndenge aosala carrière, aza non jeune aosala carrière, tout encourager pour lobi tanga otika. Biso Congo ba congolais to na ba courte mémoire. Yango tika to loba to remercier Chancel Mbemba international, fierté du Congo. Mikolo na benga lokumu ya Congo quoi. Ouais. Chancel Mbemba mais avant to leka na biso dossier to bandaki kosola ya Robino Mundibu, qu'est-ce qui ne va pas entre Miyake et Robino Mundibu? En un mot, Nathalie ba propos na émission et ba masse ebele batie ba titre ayibaki yo mbongo boza na problème asala makambo ebele so lelo ko expliquer bandeko ba otala yo, qu'est-ce qui ne va pas? Bwana problème asalaki yo pe ayibaka mbongo yango pe ya solo ezalaki nini? Expliquer biso parce que yo olingaka ma makambo te. Mathieu, naza na ba conseiller moko balingaka nga makasi, naza na ba conseiller ba prêtre, nga na ba conseiller pe nomona conseiller moko millionnaire, naza na conseiller moko mona boye mokonzi monene na mboka, et na profiter napesa ba bonne année na mon papa Eddy Kapen, hein, mon colonel Eddy Kapen. Là, lui c'est mon papa. Napesi ye pe na ba bonne année na ye. Ndenge Nzambe asali grâce, aza lelo libre wana père na nga, et puis napesi mbote na ye papi Matalatala da Costa autorité morale. Et puis il vient na nga Jojo Ngonda Imen. Ngai ba conseiller na nga ba bisinga na beta masolo suite ya masolo bana mike. O comprendre? Nga na ko beta masolo mi ça ça mutambongo te. Mathieu misa mutambongo te. To beta masolo ba mbongo na télévision parce que o gagne quoi? Eh, c'est ba vie yango to tutela tolo wana ba futa biso combien? Comprendre? Toza na bato nde bayeda biso ba mécène, ba soutenir biso. So mécène moi soutenir yango moko ko beta masolo ba 800 euros, ba 1000 euros, ba 2000 euros, ba 10 000 euros. Eza na sens to komo lakisa ba car nde ba collègue na nga ba salaka. Nga na mutu mambo wana te. Ngai ba pekisa nga na beta mekaki ko expliquer po kendaki mabe quoi. Ezongela nga parce que c'est lui qui a commencé. Non, miyaka na niveau za na 800 euros na poche na ye. Voilà, il est alobaki. Ouais, il a vite fait alobi yango bongo na sens wana il m'a oublié, il a oublié que ngai na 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 a reconnaître aide na salaire mais après ozo dénigrer susu muto apesa yo apesa yo un plus na vie na po moni ne bato ba ida biso na débit na biso baza très important na bato ba ya kolanda biso tanto koma déjà bato mais muto abandaki na débit na abanda apesa ki au moins lipa na ye en tout cas faut être reconnaissant. Moi est-ce que anga sala ba anga sala ki musicien quoi na ya comprendre bino c'est un jeune frère na ngai na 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 problème na été sans rancune sans rancune na benga ko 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 cadre ngo quoi po tant yo zolo banga 800 euros mais oyo kutanga déjà na na vie mo bo yo zaki na vie wana te comprendre na kin déjà mais yo oingo ignorer nga et comme ndenga na commencer à peur na milobela o nga na zalaki na kin comprendre mais yo Mathieu bon chez oyebi nga depuis oyebi que est-ce que artiste ngo wana otanga na nga na to nde mo na kin poto te poto ye nango nsima me na kin toyaki nde moko te mais lelo mpe nzambe aopambola ye c'est bien bravo nga na tous nga asepelaka na bonheur ya moninga ya baninga mais ko ignorer moninga te po obimisa ye neti eloko te devant public c'est ça c'est ça esala nga bien te ba fanatique na nga balinga nga bayebisa nga non ya koloba bongo te devant koloba bongo te azo ignorer puta yo eda ye kutu oyo nga asalela ye asalela nga te nasala nga pa na ye te nasala mambo pa ba artiste ebele mais bazongisela nga toujours négativité c'est ça négativité oza pe koko awenge oza parmi lelo wera aza koko na yo totali Denis Lesi ba propos na ye na wera so opesa conseil Natali yango te. Denis Lessi alobi donc euh, le seul orchestre oyo Nzambe alakisi ye ezaka euh, Fally Ipupa. Oh. Ba musiciens nyonso en tout cas aza prophète wana ya prophétie na ye biso moto moto asala ba prophétie na ye nga nalandi yango te naoyoka yango kaka bato bato baoloba oh, boye boye opasi tasali boye oh, nini boye sikoyo tellement nayebi kaka kini mpe ti nayebi naa mpe trop studio banda naa napemaka tomoi tokuti nga naa fatigue mpo naolala na retard nde naa boye fo nakende sous travail donc nazopema te c'est ça oyo esalaka euh, na nalanda babiloko ya mosusu te epuis nga mama bato nakipa yango te mais so alobi bongo eza prophétie na ye nzambe sikoyo akokisa yango oyo alobi soki sikoyo nzambe acontredire ah, ye mo moto abima faux prophète mais soki prophétie na eza vrai ekokisama mais soki ekokisami te e, e, esopaka ye mais soki ekokisami eza mabe te kasi fali pupa aza kaka congolais te soki ye prophétie na ye nzambe alobeli eke ye kaka nde musique ya congo bonga nayebi kaka ke aosala fierté congo mm. mais soki pour denis lesi pasteur na biso aconfirme yango abiki eza prophétie okoki kobude prophétie ya, ya, ya mosali na nzambe te toyoka ye prophétie yango nde ezala sikoyo e, babengaka nini ezala il faut kozanga yaro ezala nini petit ezala ya solo non ezala vrai ekokisama C'est ça. Pour finir avec vous Miyake, message nini opesi na ba congolais nyonso bakotalo de partout na passage yango lelo na elengi ya Congo tozela album yango quand fozonga Paris obimisi tozela yango vraiment quand bato bazela yango nga susu na ngai alebima na février oyo mais compte tenu ya ba nalingaka ba qualité omoni clip ya deux pigeons bato batala na youtube nanga chouchou miyake officiel bamona premier clip totieleki bango wana deux pigeons couple ya deux pigeons qualité ya clip wana asalaki yango sikoyo na lille na hollande so awa naosala clip mona bino filaire naolinga ezala mpe na baqualité moko bongo yango moto omise et puis je vais partir encore naosala su clip ya générique awa ya bien après naozonga na sikoyo poto tokende na leni bidens tovandela sikoyo machine tobanda komixe tokotisa yango na usine ya mastering après tokokale date donc je pense que soki torate février mars eleka te donc tellement nga mpe naka mwana bamama nalingaka basi trop bafille trop nga nabotama na bana basi ebele na préféré na tiango na journée de la femme ata le 8 mars mais souci na ngai ezali ebima na février parce que ekomi nango na suka eyaka na osalasala badédicace ya mike mike basemaine oyo natikali nango après dans deux semaines a naozwa vol na nazonga france soki bapesi nga visa quoi nazongi france après nakoya lisusu dans, dans, dans deux ou trois semaines ndenge tokobimisa album à partir ya paris semaine yango wana kaka ngai nazala obligé fo naya kin mpo naya sikoyo komartele promotion na donc sacrifice bato baretenir boye artiste chouchou miyake fumu kimbondo ngendenge monsieur le rumbiste hein? enfant béni mpo mikolo na obengama bongo enfant béni aopesa bino musique ya propre bientôt là na album na ye sacrifice parce aza artiste congolais congo eza vaste congo eza monene tozala na baartiste ebele neti états-unis yango nga ntango namona baafrobeat wana neti bajeune wana babimi oyo musicien ozotangatanga nde babeta baafrobeat wana esanga bien kopela bacoupe décalé wana bamusicien babimi biso mpe twana biso na rumba nga monsieur de rumbista naza toujours fidèle na rumba na ngai tozali donc bato baartiste baza ebele boconsommer musique congolaise totikala biso polémique to encourager ba artiste tobundaka na pasi neti nga boye na paye billet na nga ya air france cher mpona ya awa mpona mpona nasala yango mpona nga mo te soki mpona nga mona ovanda na nga na malili ero ba hiver ekoya kutu naomona yango te oprendre ba neige ekoya pardon naomona yango te donc heure oyo ezala mpena ke napemi nanga na nord na phase na nga mais soki toyaka boye na moi oyo osinya yango ya osala eza mpona obexe ba congolais d'abord après ba africain après monde entier donc biso tosalaka sacrifice sacrifice tosalaka yango yango napesi album na nga titre sacrifice na se sacrifie mpena na risque mpena avion na 8 heures du te yaka jete o risque mpena ovandi mpena na avion oye donc na ye mpona bato bamona nga te ke nauti poto preuve bana na ya na moto ya loyenge te bamona na bango nga te na baloyenge oyo na baboite na banini non nakendaka boulot na nga studio nazongi na nga hotel na nga na phase lobi nango nake su boulot na ngai nazongi nango na temps te nayaki te bato bamona ngai ke nauti poto nalakisa bango lunette ya mark jacob non ngai nayaki na ngai nasala nde boulot na ngai yango nabiki eza sacrifice bato balingi musique ya congo basabone na page youtube na ngai pardon na youtube na, na youtube na ngai chouchou miyaki officiel page officielle na ngai ya facebook chouchou miyaki instagram na ngai chou miyaki donc ba contact na ngai yango wana misato mpo na rejoindre ngai ata na instagram to na whatsapp na, na numero na yo ou napesa na exception lelo ya numero na ngai parce que bato oye baobenga ngai baoderange ngai mpo na badédicace bakomela ngai na whatsapp euh, na plus 33 plus 33 7 83 7 7 36 9 8 donc plus 33 euh, 7 plus 33 7 83 7 7 36 9 8 wana WhatsApp na bakoma eh, babenga te bakomeli ngai je vais na téléphone na nga bakomela ngai to partager na bango ensemble ba oyo bana ba conseil bapesa ngai oyo mpe aza na critique asala yango proprement comprendre parce que je suis pas un yuma comprendre timba na 3h30 merci na ya papi matalatala merci na euh, Shirley Bosey Shirley Bosey masala ngai balobi ba blouson wana esili te quoi Shirley Bosey mokonzi ya Louboutin et puis napesi mbote na Diembala Wami Miguel le goût de vivre James Mabiala hein euh, Jilois célèbre et puis napesi mbote na Parapolo de Putu Nzuzi de tous les temps bienvenue Vangasi de toi ah, Olga Baby la destinée Olga Baby trois fois napesi Olga Baby la destinée napesi mbote na tonton Baba Chilo mon grand cœur napesi mbote na RBK Boketshu Dan Prodige Justin Badeka Diensuka mon ami nabosani yo te napesi mbote na papi sapo chef de ville napesi mbote na Brita Zimakanda kuna na Bruxelles bato nanga tuna na bato partout napesi mbote na Irlandais Irlandais Fredy Ndonga na ye kutu ya tongo donc eh, napesi ye mbote ebele Fredy Ndonga na les Irlandais Mathieu Bonche yeyo donc Mathieu Bonche yeyo Mathieu Bonche yeyo na lobandeli yo trois fois Mathieu Bonche yeyo nde baloba nabengi yo trois fois Fredy Ndonga la les Irlandais nabengi yo trois fois Fredy Ndonga la prêtre Bonche yeyo les Irlandais donc oyo ezali chaîne ya monene elengi ya Congo yali yali eh, fona fona tya bino napesa bino mpe ba éloge na bino yali parmi ba chaîne ba première chaîne YouTube oyo eza na 11 oyo na likolo quoi chaîne oyo félicitations na Glody Diasuka na mobali na ye Tracy et puis napesi mbote encore na vie na nga de Gaulle Mata na London Gelon Ntingi na London napesi uh, mbote encore na Gilles Vasimba lelo na boule sous fort Gilles Vasimba na London batutu batutu oyo balinga nga Rosie Danyongi ndeko na ngai Chai Magema Chris Rolls Chai Magema garçon moko bien Chai Magema napesi ye mpe bambote donc batutu basoutenir nga balemba te bacontinue kosoutenir biso on est ensemble quoi. Merci beaucoup mesdames et messieurs Zela pour Oye Mbappé. Quant à moi je salue Freddy Ndongala irlandais donc euh, patron très très responsable. Merci à Malela de Londres prêtre Sam Kunku le nécessaire ya Aimé Kunku Paps Mayavova Mutema Clara Mayavova et merci beaucoup à Matou Idol et à Deborah Bofando sans oublier Trésor Tracy Makwisa garçon de disque Motema Irène Luzaya Maman CC depuis Paris merci à Nicoletta Ben la Lyon Angèle Nyota Madame Ngoyi mère de quatre enfants toujours belle merci à Nadine Ilodi Antibal Maman la Julia depuis Dallas et Rachel Misenga Misenga Wani hein depuis Ottawa bambote ebele tokutana mbala sima avec Mathieu Boncher et pourquoi pas votre émission PC la plus plus je suis là pour tous les jeunes sans polémique sans problème toujours au milieu du village et sans parti pris je suis là pour tous les jeunes on se retrouve la semaine prochaine gloire Diakès et respect à vous derrière la caméra et pourquoi pas Patrick Image lauréat mibali tout ya Njili vieux na nga miyake yeyo merci na terrain Patrick Image ça c'est pour vous barefoule ngai ye parmi bangulu susu miyake leli barefoule ngai oyo barefoule ngai ye barefoule ngai ye barefoule ngai ye ye parmi bangulu nazongi na kini natomba mureza musulman o oh, yo musulman ndenge nini nakomolia ngulu nzokaki ngulu nanga eza ya kombo bango bazalaka na kila ngulu oyo ya nyama pasi eleki ye souffrance na minioko likolo ya kombo soki akanisi ekila na bango religion mbadi kombo elukeli nga ne rando elukeli nga ronkine na bolingo ya bebe elieli ekeseni gourmandise ma chérie na nga nasepelaka nango asilisa asengi mosusu e lelo zwa kamata olia ya ofele mpo na ya moto nalinga au fond du cœur bebe nzala ekoti mboka e, e, e. Chasseur akoti zamba akoluka nyama mpo aleisa libota kasi nga na kangi nzala ah Mathieu Merci beaucoup mesdames et messieurs, c'est fini, on se retrouve la semaine prochaine. Respect à tout le monde. Bye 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 Mathieu Boncher, Chouchou Miyake. À la prochaine, bye.